chers compatriotes congolais des États-Unis, moment oyo bino bozali kosala manifestation ya monene, nalingi napesa bino longonya na ba dirigeant ya Apareco, président régional, président territoriaux et présidents urbains, oyo ba organiser manifestation oyo, ba membre ya Apareco et au-delà, ba compatriotes pe ba patriotes résistants nyonso ya États-Unis, oyo bazali ko mener le même combat que Apareco pour na to libérer la République démocratique du Congo pe peuple na biso. Na pesi bino longonya mingi pe nalingi koyebisa na bino ke lelo bandeko na bino oyo bazali na kati ya mboka na kati ya République démocratique du Congo oyo bazali kobunda na ba oyo bazali ko souffrir na est bayebisi ngai na tindela bino botondi na bango pe elikia na bango na mosala monene oyo bozali kosala mpona kotelemisa mokili bayeba bwale pe mpasi oyo bandeko na bino pe mboka na biso ezali koyoka likolo ya bapaya oyo balingi babotolo mboka na biso po bafanda pe balia nkele pe kita oyo ya mboka na biso. Bandeko na ngai ya États-Unis, patriote résistant combattant congolais oyo bozali kuna, nalingi surtout lelo nayebisa na bino te mosala bozali kosala etumba bozali kobunda ezali monene mingi pe na lotomo monene pona République démocratique du Congo. Bandeko oyo bazali kolemba pe bazali komituna boni etumba oyo ezali koumela. Nalingi surtout nayebisa na bino boye. Bipai nyonso oyo bitumba ya Nzambe esalemaka pona kobotolo mabele to pona kokokisa mokano ya Nzambe, nzela wana ezalaka nzela ya bolembu te. Nzambe akokaki tango abengaki Abraham apesa ye kaka lobi Abraham lobi mwasi na yo akobota mwana kombo na ye Isaac pona postérité. Mais a promettre Isaac mwana, a promettre Abraham mwana, mais Abraham po mwana wana amona ye abundaki mbula bomoi na ye mobimba. Bapesaki ye promesse azalaki jeune, mais akendeki komona elonga ya promesse wana na mbula mokama. Elingi koloba te Yesu ye moko po mingi na kati na biso tozali ba chrétien. Yango na kopesa bino référence oyo ya biso ya Biblia. Yesu akokaki pe aya akiti kaka mokolo ya kiti pe a sauver humanité asimbi nzela akei. Mais papa na ye apesaki ye nzela ya ekulusu. A passé par la croix. Mais omonaki Satan ayaki komona ye amemi ye akei kotia ye likolo ya ngomba. Atalisi ye se richesse mobimba alobi na kopesa yo soki ofukami pe okumbameli ngai. Eloko nini Satan salaki wana ezalaki motamu. Satan alingaka kopropose biso na mokili barakursi. Me barakursi ya Satan ezali plan ya Nzambe te. Bandeko mingi oyo bazali na mboka balandi rakursi. Eumeli mingi tika na kende na zwa mbongo na batela famille na ngai et puis toli ya tofanda malamu. Satan apesaka mingi rakursi. Mais Jésus a yebaki que eloko yo Satan zeko proposer ye royaume yo Satan zaki ko proposer ye yango. Mais tata na ye asilaki ko proposer ye yango. Na tango ayebisaki deja na mama na ye okozwazeni me mwana oyo kobota bakopesa ye royaume ya seko oyo kosila te. Satan ayebaki yango. Yango na ye aye ko proposer ye yaka kumba melanga pe na pesa yo royaume. Tala likama boze nango epai ya bapaya esika tofandi yango wana. Bapaya oyo boye bazali sima ya pasi oyo eze na mboka na biso. Bandeko mingi bazo kende pe na bango, ba leader politique mingi bazo kende kake epai na bango
pona kosenga bango salisa biso tobima na boumbu. Mboka oyo bino bofandi epai oyo bino bofandi na États-Unis. Pasi oyo tozali nango na République démocratique du Congo, occupation oyo ya 96 tobandi ebandi nango nyonso bitumba wana eutaki epai na bino. Batu oyo baze kosunga Rwanda pona koyiba biloko ya mboka na biso, koboma pe ko viole ba lobby wana bafandi epai na bino na États-Unis. Lelo oyo soko bino bozo kende kaka pesa biso, bikisa biso, libere biso, ezelo kwa bozo kende pa ya Satan oyo abotoli yo royaume na yo pe ozo senga ye na kumbame alobi kumbamelanga pe na kopesa yo royaume. Metango yo kokumbamela Satan akopesa yo royaume, me ye moto akotikala roi ya royaume oyo apesi yo jamais yo moko. Yango wana biso ifo tobima esika bozali kuna bobima na kati ya mentalité ya mendicité que mondele nde américain moto akoya ko libérer République démocratique du Congo. Omoni ndenge bazali tala makambo eleki euti koleka epe na bino na Boston. Ezali makambo ekopesa bato nyonso pasi na mokili na motema ya solo. Metala esika bandeko na bango mwa quelques-uns oyo bakufi kuna. Tala ndenge batelemele likambo wana. Me bongo ba ya biso bazoboma des millions oyo bango moko bazali sima nango. O kaka bango ba presse na bango yosama makelele. Te pona nini po bango moko bazali sima. Alors bato wana soko bino bozili ke bango nde bakoya ko libere mboka na biso tokozela trop. Bandeko na ngai eloko nalingi kopesa bino message oyo tozali nango sikoyo boye na kati ya manif oyo boze kosala. Manif ezali malamu. Me bokosala manif soki esili moto na moto azongi na ndako na ye bobosani. Me kuna bibembe ezali kokwea, ba viol ezali kosalema, ba orphelin bazali kokola, nombre na bango ezali kokola. Yango wana vraiment na yebisi bino ngonga oyo boye biso congolais ezali ngonga oyo tolekisa na makelele pona kowelaka ba intérêt ya mike ya ba parti politique to ya ba individu te. Bandeko na ngai mboka ekomi na kati ya likama monene. Donc il faut sikoyo biso nyonso tomitia esika moko. Makambo ya kofingana ya kowelana ezali te. Boye basesi bandeko na ngai soki ndako eze kopela moto babomaka moto na moto te. On ne combat pas le feu par le feu. On ne combat pas la haine par la haine. On ne combat pas l'injure par l'injure. On ne combat pas la colère par la colère. Soki ba mosusu baze ko finga biso, to ba mosusu baze na haine, biso to luka amour, pe to travailler avec beaucoup d'amour pour na mboka na biso. Problème ezali bandeko na biso bazali kokufa to mi intéressé na bango. To tia makanisi mabiso epai ya bango. Pe Bible elobi na biso motu oyo boye alingi bomoi na ye mingi akobungisa yango. Me motu oyo alingi kobungisa bomoi na ye pona kosalela bandeko na ye pe kosalela nzambe akorekupere bomoi wana pona seko. Bozali na kati ya États-Unis na ndenge bawe bazali na poto motu na motu okomona mingi nini na lingi natala a partir du moment mosala nange ezoko tambola bien, moi job nange ezo tambola, bana nangai bazoko lia, nazeko futa moi ba loyer nangai, na fandi kimia, le reste ce n'est pas mon problème. Ndenge moko ya ba député o bazé na mboka a partir ya moment où azui moi mbongo na ye, afandi bien na mwasi na ye na bana, le reste ce n'est pas mon problème. Mentalité oyo ezeko boma biso ba congolais pe ezeko sala ke banguna bazali ko corrompre biso lokola bambwa ukamatabe moi $100 babwaki mbongo oyo ya biso bapaya baye baze ko piller mboka na biso baze ko zwa mbongo pe kita ya mboka na biso bazali ko corrompre biso poto kanga miso baboma bandeko na biso baboma ba violer bana na biso ya basi bayiba biloko na biso bakipe mabele na biso ezali mawa mingi. Bato yo bofandi epe na bango ba yebi yango ke biso ba congolais toze ko kipe mboka na biso te. Congolais moko alingi kaka intérêt ya nzoto na ye. Voilà pourquoi ba mindele baze ko profiter na défaut ya biso moko bana mboka po ba détruire mboka na biso. Lokola bofandi kuna ba makelele o ekozala o parti tel contre parti tel, tribu tel to contre tribu tel ezali mawa.
to longwa na kati ya mentalité wana motu moko na mokili oyo azali parfait azate ne biso moko tomitia nano ensemble na kati ya libota mwasi na mobali bazaka na problème mama na bana papa na bana bazaka toujours na problème libota etikalaka libota to tikala nano esika moko to luka to sikola mboka omoni esika ba signé accord cadre boy ba congolais baze ko bete maboko baze ko sepela balobi nini maintenant brigade spéciale et intervention ezekoya ejosi sa ezali lokuta nyonso wana eko résoudre biso problème te soki biso moko congolais to kamati yango na maboko te talaka nano sikoyo boye eleko boye Rwanda azali na kati ya conseil de sécurité. Conseil de sécurité akamati meko pona kotinda nini ba soda ya ONU po ba ya ko bundisa ba M23 na ba groupe mosusu ya ba milice pona ko silisa makambo yo. Rwanda azali na kati ya conseil de sécurité kuna pa ebino bofandi na Nations Unies. Le même Rwanda a kamati déjà 450 oyo ba ebiso les officiels mais na réseau oyo na zui ezali près de 1000 militaires rwandais basi batindi comme renfort na M23 avec ba missile sol air pona ko neutraliser ba hélicoptère oyo ya Nations Unies eko ya pona bitumba bato oyo bwe bafandi na conseil de sécurité bango wana bakamati meko pona ko détruire mesure ya conseil de sécurité et puis esika bofandi kuna boki baze kosala makelele bakosala makelele te parce que balobi oyo eze kosala makambo wana nyonso eze na kati meme soki batindeli biso brigade wana eye brigade wana tango ekoya soki neutraliser ba rwandais oyo bafandi pe na biso ekosala na bango nini et qu'on neutralise pour etika bango dispositif nini oyo ONU akamati pour que soki ba ye ba neutraliser ba milice wana dont les 3/4 sont des Rwandais. Est-ce que bobo ki ba kamati dispositif que ba kozongisa bango na Rwanda? Non. Tozo okaka ba vocabulaire oyo ezobimaka ya sika pona kolobaka souveraineté commune. Ya makambo ya biso ya mboka na biso. Souveraineté ezalaka commune. Rwanda eze Rwanda, RDC zali RDC, Congo eze Congo. Yango wana bandeko na ngai na bonde libino. Lokola boze kuna bobo sana likambo te o komba ye umete ngai oyo naze kobunda nga na telemi depuis 2001. Na lembi na note mingi na kati na bino bouti ko teleme siko e boze ba jeune. Mboke eze ya bino soki yo lobi ke umeli mingi o lembi ofanda na se nani akosala mosala wana na place na ye. Motote moto azali te yango to telema na ndenge lokola bozali kuna mboka oyo bozali kuna esika ba décision mingi eze kozwama kuna na kati ya mikolo ekoya naze kotindela bino ba directive na kosolola na président régional pe na ba président régionaux pour que ba directive oyo ya sika oyo tokosala conformément na misala oyo toze kosala na terrain to coordonner esika moko pote mboka totia banguna na kati ya nkaka. Lelo yo botoze koloba basoda na biso bakomi ebele sika bayoki tina parce ndenge bamoni batindi bango ebele bakufi na est. Omoni mosusu wana bazoluka kotinda bango na kote ya nini ya Gemena pe ya Zongo sans armes, sans équipement pour que bakende kosilisa bango parce que plan ya Kanambe ezali atinda ba Congolais mingi na ba front sans équipement pour nombre na bango ele bazo ko bomezo ko diminuer ba Rwandais oyo bazo ko kota bazo ko ya nombre na bango ko majoritaire na kati na armée na biso nazali ko solola na ba officier mingi siko babandi ko yoka tina ya likama wana toze ko tombola conscience na bango pour que tomi bongama parce que eze makambo ya sécurité moto alobate ke boni eze sécurité o eze sécurité naze ko loba po ba officier mosusu baze na kati ya zamba bo ba yoki na nongaite ba yoka pe le même message ba yeba que maintenant eze ngongo to tele malikolo pour que maintenant bato mekako tele mela monguna pe to silisa oyo to sengeli ko sukisa na yango etumba toze ko bundeze pona ko libere mboka na biso eze mabele nzambe apesi biso pe promesse oyo nzambe apesi biso ezali mabele ya richesse
ya monene soki baze kuwela bayebi tina na yango mais toyebi ke combat oyo ngai na bino tozi komene eze combat ya nzambe tolongola kanda na motema bandeko na ngai tolongola mitema mabe tolongola zuwa tolongola koswana mpe kokabwanaka inutile mpona kolukaka nazala vedete ngai nazala lider oyo azala lider te toza na lider na biso monene oyo ya kobundela biso etumba c'est Jésus-Christ tosangana dans l'amour du Seigneur tobunda mpona mboka na biso tomisakrifie biso bao toze libanda tomisakrifie totia tomi-investir nalobi te ke yaka zala nsima ya un individu me tomitia esika moko tomi-investir toconjuge baeffort na biso mpo tosikola na ino mboka soki tosali yango te nzambe na likolo akotuna biso. Qu'avez-vous fait du Congo riche que je vous ai donné? Tobo sana le passé. Comme Paul alobaki, j'oublie tout ce qui est derrière et je cours pour atteindre l'objectif. Ata lobi na kweyaki na telemi na kotika la ozobeta match okotika la kaka kokanisa teke na utaki ko rater goal na utaki ko rater penalty no okota lobi etikali peut-être 10 minutes il faut na marquer etikali 5 minutes il faut na marquer puis si en 2 minutes en 3 minutes on marqué 2 goals motu moko ko rappeler yo le sous que au rataki 2-3 goals parce que au PC victoire na équipe na yo. Le regard vers le Seigneur, le regard vers le pays. To penser na bande ko na biso baze na kati ya mboko baze ko souffrir. Pe to mitia na bango esika moko. To bosa na bilengi ya poto. To tala mboka na biso. Personne a libéré la République démocratique du Congo à notre place. Pe le combat yo toze ko mener toti a espoir que soki to miti ensemble. Le Seigneur a dit que là où 2 ou 3 sont unis, je suis au milieu d'eux. Or, ceux qui sont sotomiti ensemble, to yebi que azali na kati na biso, pe tumbawa na tokolonga yango. Na pesi bino lisu sulongonya, pe na tombeli bino une bonne réussite, une bonne manifestation dans le nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Merci beaucoup. Sama isiko ya mimi yoka nanya yebisa biso kazali waza ye yangwanda yambo wabenga papito kanambe yo yangwanda yete mota yambo yapa beza yo yangwanda abe alatene damo tsema walometa no papama mo baba ayangambe atikamba na opotela okula kosika liki na wida pesi bonjour kwema na kwa na monzema. Mon frère, ma soeur, ozala mobukiste, ozala gangster, ozala criminel, soki litolu na yo bakondi yango na Congo, mboka na yo eze Congo. Nakokaki mpe nafanda libanda lokwa bomoni ngawa boye nakondi te, naze mendiant te. Nakokaki naloba na fandi libanda oyo ekoleka na bango kuna makambo na bango soki nalobi boye nakanisi meme bana na ngai bakoki kotala lisusu foto ya tata na bango na elongo honorable